Washington esengi Kigali kosukisa kobebisa kimia na monyele ya RDC. Secretaire d'Etat molandi ya Etats-Unis ya Amerika Wendy Sherman asololaki yango na ministre ya mambi ya bapaya ya Rwanda Vincent Biruta lobi awa na Washington. Suka ya mobembo ya Papa François na ekolo Congo democratique lelo yambo na ye kokende na Soudan du Sud. Na mikolo misato asali na Kinshasa, Papa wa Roma abetaki sete na kimia, bolimbisi, bosembo, kosukisa kanyaka, tribalisme mpe kosala mpo na lisanga. Bato bayike basalaki milulu lobi liboso lya Cathedrale Notre-Dame du Congo mpo na kosenga Papa François etumbu mpo na basango baye bazwaka basi to bana na makasi. Papa wa Roma azalaki kokutana na bamibonza. Pentagone ezali kolandela ballon moko ya ekolo Chine eye ezali kotambola likolo lya Etats-Unis mpo na koyiba makambo. President Joe Biden apesaki mitindo ete ebetama masasi kasi bobangi bozali mpo na bomoi ya baye bazali na se.